Matondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bolamuka, mboto mabota ma bino, mbote na bandeko yonso bokolandaka biso awa na Republique Democratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabota ma bino na ntina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo po uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience yango moyindo alei na fulu yango moyindo alati na basous-vêtement ya tombola na mokuse moyindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye ntonda nkita tala ntina na esongi ya nzila mfumu kusuki ya mozala mpanda na ngola bayei lisusu bongo kokoba misala ya 1921 mpo nini te bangunza kati na religion africaine efutuka mfumu kimbangu baye lisusu bongo kozongisa moindo na esika abungela. Tala ntina manaka na biso makobiangemaka bongo baindo bolamuka. Tokolikia ntango yonso biso ndeko Ndombele Botale tokozalaka bongo liboso na bino, toyaka bongo koluka kolamusa lisusu makanisi, koluka kozongisa lisusu conscience ya bato. Baindo bolamuka. Moindo atambolaka, moindo aliaka, moindo alobaka, moindo akosalaka yonso. Me mpo nini balobi moindo alamuka? Moto azali kotambola, moto azali kolia, azali kobota, azali kosala foyer na ye. Me mpo nini balobi baye kozongisa conscience epai ya bato? Mpo moto amimonaka ke azalaka conscient, moto amimonaka atambolaka na conscience na ye. Bandeko balandi, tolingaka bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Loposo pembe ntango ayaki epai na biso akomprenaki alona inconscience, alona graine moko, virus moko oyo ye akozala lisusu na ntina te ya kosurveille yango bambula na bambula. Na kosexplike mpo ya loposo pembe ayaki na virus oyo eze inconscience, confusion. Ntango ati germe wana ya inconscience na cerveau ya bayindo, atiye mwa moke, ntango moke mécanisme de surveillance, mécanisme de surveillance wana mpo kaka nzete ezwa misisa, c'est-à-dire ati inconscience na religion na spiritualité epai ya bayindo, ati kaka ba mécanisme de surveillance moke avise a bayindo na ntango oyo bosala boye te, borespecte eloko oyo bayindo bavivre na, na, na ntango wana oyo atiaki ya mécanisme de surveillance na ye. Lelo mondele azalaka su na ntina te asurveille de près virus na ye alona epai ya bayindo. Yo moko moyindo ndenge ozali kobotama, ozali koreproduire virus wana mondele esi atiaka na debi mwana na yo mpo mona ye mayele, mpo sepela na ye makasi, fo aloba français. Nzokande na baloposo oyo bagarde bonzambe na bango, ezali na baarabe bayebi koloba anglais, ezali na baarabe bayebi koloba français, mais de fait ya koloba na bango anglais yango te esali na bango ba anglais, koloba na bango français yango te esali na bango ba français. Balobi yango lokola langue bainvente, badevelope bamboka na bango na bankota wana te, na lien spirituel oyo ezali kokanga bango na banzambe na bango. Epai ya bayindo virus ya mondele inconscience a réanimé Afrique na biloko oyo ezali konourrir inconscience, a isolé Afrique na baélément oyo ekoki kokolisa conscience, c'est-à-dire atindi masanga, fruit ya masanga na bomoi ya bato kokolisa inconscience, atindi maka ya bangi. Nakolimbola ntango mosusu bokoloba bangi bankoko na biso balonaka ezalaka porte ya jeunesse te. Atindi bondumba, me mpo akolisa bondumba, mpo akolisa bondumba bayindo bareproduire yango de génération en génération, atiaki virus ya moke, bafoto roman, bafilme pornographique, Bakei kotrike baindo na bilia biloko importe, moindo asalaka ata linga maboko, bazali komemela ye bilia cuisse soko nini, au-delà ya formol oyo batiaka na biloko wana, bazali kotia basubstance oyo ezali kopesa moindo kaka posa ya kosala bolingo, posa ya sexualité. Moindo nyonso aze maniaque na sexe. Lelo bondumba ezali kotransite sans mondele asala nango effort. Epai na bango baprivilegia misala ya maboko. Tobenganaka na bandeko bazali na mikili ya poto, nga nasalaka bechafaudage, nga nasalaka boye. Na bino yonso bandeko bokosalaka na mikili ya poto, ezali na bato basalaka demande d'emploi te mpo bakenda na bureau. Bino yonso bokosalaka misala ya maboko, bapeintre, baélectricien, baélectronicien, bamécanicien, bino yonso bato ya misala ya maboko. Mpe bokokakola ngai te, bamboka yonso développé, bamboka yonso développé base développé na misala ya maboko. Chine asalaka bilanga, Chine asalaka misala ya maboko, atongaka na bambu. Yango bozoi bokomona soko bokei na Chine, osombi ntango mosusu eloko na yo, ozali na bacourse na, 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 na moto akomema, mpo biso tolobaka baporteur, nayebi te soko wana tokobenga ye porteuse mpo azali mwasi, alobi pesa na mema, azali na posa ya misolo. Basalaka yonso. Epai na biso bamemi biso na mikanda etelo ya molai, 6 ans poste primaire, 6 ans poste humanité, au moins 6 ans université, okenda na licence, soko double te 18 ans ekangi yo na kotanga. Soki osilisi université, oluki esika kosala cabine téléphonique. Cabine wana okoteka nini? Okoluka otekaka biloko etambolaka na mboka yango. Biloko nini etambolaka? Zododo, makaya, bangi. Otangi plus ou moins 18 ans mpo yo moko ya koboma lisu bandeko na yo. Eza kosalema awa, eza kosalema awa. Yango tointerpelaka badirigeant politique, tointerpelaka bahomme religieux. Lelo tozali kobeta lisolo na biso kobanda 1482, Diego Cao aye kodécouvrir embouchure ya fleuve Congo. Tobeti lisolo ya 1491, baptême ya roi Nzinga Nkuwu. Miske moyindo abandi na 1400, me bino bato bokei na baetelo yango, bokenda botala ntango Abraham ayaka na Egypte, akutaka 4e pharaon, 4e dynastie. Mokili ya moyindo elali bamilliard des années. Biso moko mondele na bagerme na ye ya virus ya inconscience alonaki élite intellectuelle, bareproduisaka nini? Be oyo mondele atangisa bankoko na biso, bakaka bolumbu, bakoko na biso sauvage, brutal. Bakenda plus loin ya koloba mpe moyindo auta na makaka. Poso na biso elakisaka tobimela na makako wana. Oyo théorie mondele asala, élite intellectuelle bazali koreproduire nini? Oyo mondele alingaki bareproduire pour des générations. Lelo na esongi ya nzila, Fumukusu kia mozala mpanda na Ngola, bayei na message autre. Message na bango eyei na nini? Balobi tozonga na esika tobungela. Kaka banani fo bazonga te? Bato nyonso bakozonga. Bato bakendaki kosala œuvre ya bonzambe bakozonga, bato bakendaki kosala œuvre soko ya science bakozonga, bato bakendaki kosala œuvre politique bakozonga. Mpo nini? Bon, mais politique bazali koreproduire oyo mondele akotisaki kati na bango, charte de l'impérialisme. Lelo ntango mosusu, entre guillemets, tozali koloba détournement ya directeur ya cabinet ya chef de l'État Vital Kamerhe. C'est vrai, makambo ezali naino na justice, mais ata soko eza bongo. Kadetournaki misolo wana. Baloba 1 million de dollars. Bakenda nango ti soko na 67 millions de dollars. Bokomona ke yonso ekendaki libanda. Yonso ekendaki libanda. Mondele ayebisa bayindo, mondele Satana oyo anyokolaka mokili, monguna ya Nzambe, aze couleur na yo, aze couleur na yo moyindo, aloni germe ya virus moyindo. Ntango kaka aze kobotama, sentiment na ye azala na ye plus mondele ke kiboyindo, sentiment na ye akenda kozala Nzambe ke moyindo. Me basala lecture te, moyindo akomaka nyonso. Basala lecture wana te. Moyindo soko apakoli pakoli apesaka couleur lokola arabe, soko akobi na kopakola apesaka couleur lokola soko asiatique, soko akobi na kopakola. Totindelaka bango stage ya Michael Jackson, eh? Akufa lokola bango mpo na kolakisa na biso nde tozalisi bango. Moyindo nde mwana ya yambo, moyindo nde Nzambe. Ndeko moko abengi ngai mpo alandaki na esongi ya nzila, bazali koloba bayindo bazonga, baya kotonga, baya kolona. Alobi ndeko Ndombele, moto esi afandi mbula ebele na poto, avivre standing mosusu, akoya vraiment ya kobanda na bilanga. Azali kotuna nga motuna lokola na litio, lokola kozomela na suka seki makasi. Nayebisaki ye moto asekaka malamu akoseka moto asuka. Ntango bozali na kizunguzungu ya coronavirus, nga nazali na yango te. Mokolo mondele akoloba plus jamais pai na ye, akoloba ngo na ngai te. Akoloba ngo na ngai te. Soko lelo zomeli message na esongi ya nzila, azali koloba lelo balobaki yango bisika touti. Bose prepare, mondele akobetama. Bato bazomeli bango, balobi ti botala distrait ya Mfumukusu. Mpo nini? Mpo bazali kotala baimmeuble ya mindele, bazali kotala armée, baignoro ke ezalaki na mokanda moko Mfumukusu balobaki mandoki na bino te, ekonomi na bino te. Bandeko na ngai, omoni moto soko atelemi na ngwi na kibolenge, amitiaka moto ya makasi, moto ya lolendo, surtout soko ayebi kolata, surtout soko ayebi koloba, aze na mwa arrogance, amonaka mwa un franc, atiyaka parfum. Me botala mokolo fièvre ebetaka moto, ata na kantine na ye ya kosokola bamemela ye. Moto wana kaka azalaka lolendo, alingaka alata soko chapeau ya pembe ebalana soko na bodi, soko na elamba nini, atia chaussure na se to crepe to perpète. Mokolo moko babwaki ye na se lokola glace wana, babimisi ye na, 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 na morgue. Mokadi bakolatisa yo mokolo yango, basombi yango kaka pembeni ya, ya mama yemo wana, soko na morgue nini okoala elamba bakolatisa yo shwa na yo te oyo bango balingi. Sapato nayebi te nani asala principe yango, bakundaka bato na sapato te. Depuis nga na ala moto sele moto namoni bakundaki na sapato eze pape kaka pape Jean Paul dende namonaki ti bazali kokitisa ye soko na, na libulu na bango wana esika baexposa ye, nde balatisaka ye chaussure ya mwindo. Donc elakisi na basapato ozalaki kolinga crepe perpète chaussure soko nini bakotala bako yango te. Moto akosokola yo oyebi ye te, bakosokola yo na kantine moko, infection ozalaki kobanga kopona bisika kosokola kikoso te, ngai soko eh, douche soko ya ndenge nini te, mokolo wana basokoli yo soko na na nsima soko na ndenge nini. Elingi koloba tozali bametro ya bomoi na biso te. Décision ya bomoi na biso ebatami sur le plan spirituel. Ntango message ya bozongisi bayindo na esika bazongela babungela, bolimbisi eyei, tokapte son mondele lelo malgré bambeba ya mokili oyo ezali koluka kozongela ye oyo asala na mokili. Mondele azali kokoba koluka kodetruire l'homme noir. Toboyi vaccin, tosali baaudio a biso bandeko bapanzi sango, bandeko bazali na libanda, vaccin wana ebetama te, vaccin wana eyalaka deja awa. Matondo na nengwa bikotele, matondo na, na koko bafuidi eh, bokoba kosala mosala ya kotindelaka biso baelemo. Matondo na, na nengwa yeli na, na Espagne. Tobunda etumba oyo elongo. Vaccin epai ya loposo pembe, il faut au moins une année pour basala vaccin ya coronavirus. Yango États-Unis azali kokoba kokufa ndenge azali kokufa wana. France, il faut au moins 10 à 11 mois pour basala vaccin ya coronavirus. Mais botala ba intellectuel ya mboka na biso, Docteur Muyembe andimi baya kobeta vaccin awa na mois de mai. Mais tomituna te, vaccin wana basalaki yango mokolo nini? Eza vaccin ya nini? Balobi malamu, Canada azali kosala vaccin, Chine azali kosala vaccin, France azali kosala. Biso toponami mpo tosala, basala essai clinique epai na biso. Mais ntango tolandi loposo mpe balobi il faut une année, bongo vaccin nini baye nango awa lelo? Principe de base ya loposo pembe oyo asala na Afrique, divisé pour mieux régner. Bayindo bayokanaka te, basanganaka te. Ata basali équipe ensemble, baéquipe wana ekokabwana, ekobima DCMP na Renaissance. Kokabwana ebandi lelo te. Botala même na baorchestre ya kala ya mboka oyo, okoyoka Pepe Ndombe autaki na soko na Afrika, soko na Frisa, aye OK Jazz oyo kuna alongwaki, Sama Ngwana abandaki. Euti kala. Boze na mikili ya poto, ata bobandi moziki, lobi bokoswana. Nyonso oyo mondele alona epai ya bayindo, inconscience, inconscience. Moyindo atalaka travers. Mwana soko azali kokola, azalaka mingi référence abaye bazali kokola nzonga njinga na ye. Okomona soko bolingaka mingi ndembo, mwana wana akokoma bibetabeta biloko. Mokokoli avocat abeti, mokokoli ali ngolo abeti. Ntango mosusu bakendaka plus loin na mabango eza epepele, bazali kobetabeta. Oyo ye amonaka souvent. Bandeko bayindo bozali na mikili ya poto, bomonaka baloposo nyonso bazali na bacommunauté soudée. Baarabe na mikili ya poto bazali soudé. Barestaurant ya baarabe eyali, baekole ya baarabe eyali, bamosquée ya baarabe ezali. Bakei na mboka mosusu, me bakumbi makoki oyo ekosalaka babungisa identité na bango te. Tozwi baasiatique na bamboka nyonso bazali, bakei na badojo na bango, bakei na baekole na bango, bakei na barestaurant na bango mpo babungisa kozala na bango te. Yo moyindo, kaka bisika nyonso ozali, babendaka yo lokola ntaba na singa. Soki okei na mboka ya baarabe, okoma okota mosquée. Soki okei na mboka ya baasiatique, okomi okota badojo na bango, okomi bouddhiste. Soki okei na mboka ya baeuropéen, okomi kokota soko franc maçon, okei na babiloko na bango, christianisme okei. Me totala mpe baasiatique oyo bazali awa awa, bachinois baali, bakomi kofanda te na baquartier reculé mpo bazali koexercer baactivité na bango. Me moto nini akoloba na église na bango chinois yaka? Tozali na balibanais awa, moto nini akoloba na baéglise na bango de sommeil oyo ezali na bachaque quartier, balibanais bayaka te? Baarabe oyo baali awa, ata bazali na fin fond, soki akoluka mosquée te, atandi tapi na ye na ndako mpo asala losambo. Moyindo, ntango omonaka maimana, ekolobelaka yo nini? Ntango omonaka maima na manso, ekolobelaka yo nini? Te, moyindo aliaka matembele te, azali kolia matembele, azali komona aliaka yango mpo na pauvreté. Moyindo soki azali kolia wangila, ata ti yango monganza, ata ti yango ngolo na kati, azali kolia wangila mpo na pauvreté. Ata bolambeli ye mfumbwa, boti likaya bwakisalaki ndeke likolo, pauvreté, azali kolia yango mpo na pauvreté. Ata mpe mokolo mosusu olambi mwa madesu, otumbeli ye soko mwa eloko moko mopanzi te, pauvreté nde ezali kolesa ye biloko wana. Donc moyindo azali moyindo compte tenu ya pauvreté. Moyindo azali suki naturel mpo azali pauvre, à supposer. Moyindo azali poli, azali na respect mpo azali pauvre. Moyindo azali fidèle na culture na ye to na coutume na ye mpo azali pauvre. Dès qu'azwi misolo, fasomba kabelo ezali na basili nango, soko 5 pouces, soko 6 pouces, bino moto boyebi. Kolia mfumbu akolia lisusu te, faut pizza, sandwich. Soko alaki komela nsambo ezali masanga naturel, bakitisi na nzita mbila, basangisi na eloko te te, eyaki pauvreté. Akomela jubi, Johnny Walker, champagne, vin oyo bino boyebi. Soko azalaki de temps à autre kokenda mboka, ezalaki pauvreté nde ezalaki komema ye na mboka. Soko azwi misolo, fo akenda mikili ya poto. Na mboka kokenda te mpo bandoki bakomi kuna, na mboka baliaka bato. Yango esali lelo bandeko ebele bazali na mikili ya poto, bodegute na eloko ekomi coronavirus, bodegute poto, me ekomi bino pasi. Bokoya na Afrika, bobanda wapi? Bokozonga na bavillage na bino, bobandela wapi? Ebele bakenda mikili ya poto, baboti bateka lopango, bakoma kuna, bakoma kokotakota bamabala, bakoma basapere. Lelo baboti batikala balocataire. Yo koya kino ya wapi? Te, ekomi pasi, ekomi pasi. Wana virus oyo mondele akotisaka kaka na dobi wana ya inconscience, méfiance de vie envers le jeune, atie kokabwana, méfiance na bafamille ya bato. Famille bakoma otala kaka famille restreinte, tata, mama na ndenge babotameli. Hospitalité africaine ekufi, hospitalité africaine ekufi. Moyindo biso tomonaki mwa bilembo yango ndambo. Mama soko alambi, bana nyonso bazali kosakana wana, kombo na bango bana, mwana locataire, mwana ya voisin, mwana ya nani, kombo na bango bana. Soko mama wana alambi, bana nyonso bakolia. Mwa ndambo ya bondeko etikalaki, bakoti baformele yango bapasteur, entre autres bamama olangi baaka na kati, bolimbisanga tanga bango. Bato bayaki koteya état d'âme, moto apesela o mwana na oyo biloko akolia, oyebi état d'âme na ye. Mama kolamba, mwana ya locataire na ye azali kokufa nzala, mama na ye akendaki koteka, akoya mpokwa nakopesa ye te. Bongo soki oyoki libumu mpasi na butu, bakanga nga ndoki. Message mobimba bapesi na bayindo ya bondoki, tomonanaka kaka bandoki, tomonanaka kaka bandoki. Yango na badirigeant na biso lelo, malamu investir mbongo na mikili ya poto mpo kuna basantu. Oyoki virus tolobaki au départ, yo nde bateya yo satana, couleur na yo, loposo na yo nde diabolo. Olingaka mingi bango. Nani dirigeant politique nini ya Afrique akoloba na biso nga nabombaka mbongo na village natal na ngai? Baze meme pa na bandako bisika kokomela yango. Bozali komona basinclinaka devant catholique. Catholique azali komate bango ntango bakei na bavillage natal, bakimeli na boberge ya bakatholike. Soit disant bamboka ezali mabe, mokokenda na Équateur na bafin fond, okokuta katholike atonga. Bamboka mosusu na baequateur wana na bakati ezali na, na moins de, de 500 habitants. Motali temple batongi wana, otuni katolike atongaki temple oyo mpo nini? Katolike atongi temple oyo mpo nini? Mpo village oyo ezali na moins de 500 habitants te. Bayebi ntina, bayebi ntina. Tozali kokenda na bamavanga na kati, okuti katolike atonga mboka ya moins de 1000 personnes, tala temple batongi. Bayebi bantina batonga biloko wana na bafin fond. Bomengo na yo moyindo ekenda, me batangisi yo mboka na yo bondoki. Okokende na mission moko soko na Ngidinga, okomona mondele moko ndenge auta kaka Italie, mbala moko Ngidinga. Abangi bandoki ya Ngidinga te, abangi soko eloko te, abangi ngungi te, abangi eloko te. Akei kovivre na Ngidinga, akei mpo alakisa bato ya Ngidinga bonzambe, akei mpo alingaka bato ya parti wana ma, eh, makasi koleka to ayebi eloko akendeli te. Esika tokomi lelo, mondele abandi koshite. Ata bozali komona eh, bisika bazali lelo eh, kuna bazali kosala soko ba eh, naoki baparlement eh, baparlementaire français bazali kosiége, baluka ndenge nini bakodefisa eh, Afrique mbongo FMI epai na biso. Ape tolandaki yango na betando, FMI a débloqué 365 millions de dollars mpo apesa biso. Mobutu atika plus de 13 milliards na banque, makufa na niongo ya FMI. Ingeta, bokozomela bolobi me mbongo ya Mobutu eze mbongo na ye privé, me mbongo wana defaki mpo na mboka te. Bokocomprendre ke mbongo mboka moko te bonga na mbongo ya FMI na Banque mondiale. Nini ezali kosala bayindo batalaka kasi bamonaka te? Kozanga bonzambe. Virus oyo mondele akotisa kati na biso, bato bazali kotala kasi bazali komona te. Inconscience, inconscience. Ndeko moko alobi na ngai: "Ndeko Ndombele, ndenge tokomi na confinement wa, baproblème sérieux na bacouple ya bato." Donc tomesana, mwasi asalaka, mobali asalaka, bozalaka be na ntango moke ya kovivre ensemble. Mais lokola na baconfinement oyo, banda bolamukaki, bolali, bosololi, bosali oyo bokosala, bolamuki lisusu, borelali, bolei, me bozali kaka lelo. Ebandi kobota sika awa baconfusion, bitumba, ba instabilité ebotami lisusu makasi koleka na bandako ya bato. Ezali kolimbola mondele alongola moyindo pièce maîtresse ya contrôle ya kozala ya moyindo. Yango tolobaki na bamanaka eleki, baformate cerveau ya bayindo, bainstalle programme ya loposo pembe. Na programme wana, français langue ya mayele. Na programme wana, cravate, tenue de la ville. Na programme wana mondele installé epai ya bayindo, shawarma, synonyme ya bourgeoisie. Na programme wana mondele installa na bomoi ya bayindo, parfum, symbole ya kozala élevé, ya élévation. Na programme wana mondele installa na bomoi ya moyindo, bamboka na ye nde paradis. Oyo kaka mondele installa na cerveau ya bayindo, yango ezali kosala bayindo babomi ya bamboka na bango. Ofandaka na mikili ya poto, kope moko ye na mikili ya poto, bokenda kosala rébellion na mboka na yo. Ofandaka na mikili ya poto, kope ye mondele moko alobi tozali na société moko akofournir biso mandoki, il faut kenda kosala rébellion na mboka na yo. Rébellion wana otali te okoboma nani? Bandeko na yo ya basi, okoboma baparent na yo, okoboma bandeko na yo babali, okoboma bana na yo. Me ondimi programme mondele installa oyo euti epai na ye, yango wana eza malamu, oyo nyonso ya kiboyindo eza mabe. Boboti na mikili ya poto, bana na bino bazongi ata bamboka te, ata na mbala moko te. Baboti, baboti na bamoni baboti na bino mpo baparent bandoki, mpo na mboka bandoki. Bana na bino na etelo na mikili ya poto bazali kokotisa bango virus oyo lobi nsima lobi bana na bino bakoyina mpe bino. Virus oyo bazali kokotisa bango na mitu lobi bakozala mpe anti bino. La preuve en est, bozali kocontrole bana na bino te totalement na mikili ya poto te. Bandeko balandi, tolingi kolakisa mabe ya loposo pembe oyo nyonso ezalaka mpo ya bolamu ya Afelika. Asopozaka nango, asopozaka nango. Lelo bozali kolanda OMS alingi atelemela nkisi oyo emonani na Madagascar mpo alingaka baafricain mingi, yango adute na kisi wana, to mpo ye alingaka ye ya kotekela baafricain oyo asalaka. Mais tomituna mpe mituna, est-ce que eloko nyonso baafricain bakosala il faut OMS to mindele nde bavalide te? Awa na mboka na biso bilenge basi basala robot roulage po areglaka circulation te. Lokwa mondele andima yango te, eloko wana ata na bapays ya Afrique bapuya yango te, bapuya yango te. Yango tozali kokoba kointerpele élite intellectuelle. Bino nde bozalaki censé, bino botelemaka na makambo ya boye. Bayindo bakomela Kongo bololo mpo Kongo bololo atraitaka oyo oyo oyo, mais élite intellectuelle barekopiaka be oyo mondele. Yango tolobi baze produit oyo mondele aformataki mpe installaki boye. Bandeko ebele balingaka kotala ndeko Ndombele te mpo mai tozali koloba ezali mai elingi oyo loposo pembe akosalaka te. Bandeko wana soko bazali kotala biso, bakotalaka biso lokola loposo pembe azali kotala moyindo moko azali koloba contre ye. Bandeko wana bamitia loposo pembe aze moyindo, mamiti ya loposo pembe, bajare ya bandeko oyo mondele atravayaka mpo baboma Thomas Sankara, Blaise Compaoré. Ba Blaise Compaoré mpe ya bandeko Ndombele baali ti ye afandaka makambo ya boyindo. Soko kaka ndeko Ndombele abandi, ye amoni lokola azala na mondoki moko abeta yango ata na tele. Yango bomonaka ntango nyonso tolobaka bokovimbana, mesalaka biso esengo mpo bokopasuka te. Ekosala biso esengo mpo bokopasuka na bino tata bovimbani. Ezali na bandeko bayindo lelo oyo mpo ya ye ntango bozali kosola benge alobi me na bamboka na bino na baafrike wana, ye alongo africain. Programme installé par l'homme blanc, programme installé par l'homme blanc. Aformataki nini? Aformataki conscience. Moyindo ayebake nazali loposo ya Nzambe. Moyindo ayebake suki na nga crepi ebalana na moi oyo batiela nga na mabele na ngai. Aformataka nini na bomoi ya bayindo? Mondele aformataka conscience. Moyindo ayeba ke nakolia bisuka ya dendo te mpo namoni nzoto nango te. Mondele aformataka nini? Aformataka conscience epai ya bayindo. Moyindo ayebake nakolata mukadi ya tombola te, nayebi te moto alataki yango abela kwakara, abela soko cancer, soko de col d'utérus to abela eloko nini. Mais te, lokola mondele aformataka conscience wana, ainstalle inconscience, mondele aponaka na mokadi ya tombola. Vraiment, c'est regrettable. Mokadi yango mpe si egata, azali kopona ye moko akotia yango na détergent na mai ya moto, asepeli nango mpo eza original. Azali kobenda élastique mpo euti epai ya mondele. Me ntango mosusu ndeko na yo bamonanaka aze propre, akolata mokadi na ye te, akolata soutien na ye te, ma préféré ya mondele, mpo mondele atiaka programme na kati na biso tomona ye référence, ye Nzambe. Yango élite intellectuelle etangi 18 ans ou plus, tosali ata tonga te, interpele bango te. Tosali ata tonga te, interpele bango te. Oyo nyonso mondele alobaka c'est bon. UNESCO alobi, toza na ntango te totuna, mais UNESCO apesi programme esali nini na Afrika te? Mondele alobi bakisa bankoko ezanga dose. Bayindo bamindele ndombe oyo aforma bango mpe barepete, bazali kotangisa yango bana classe. Bomelaka kisa bokoko te, ezanga dose. Me ntango chinois ye aye kotekela bayindo kisi ya bankoko, ye moko mondele mpo asala bakisi wana azalaka na zamba te, aye kozwa nkasa na biso, akei aniki, aye kotekela yo. Bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo, etando eza ngonga. Mondele aformate conscience epai ya bayindo, ainstalle inconscience. Bamboka na biso eza ezamba, tomelaka ba jus artificiel, me tozali na bafruit naturel. Bandeko bakei na mikili ya poto malamu bafinga bahome politike, bandeko bazali na mikili ya poto malamu bafinga baparent na bango. Tata na yo abota yo, ata soko azali moto ya liboma, reconnaître ye papa na yo na liboma na ye wana, me yango apesa yo bilembo ya oyo yo ozali. Mama na yo ata azali na nkunki, mama na yo ata azali koka, reconnaître mama na yo na bokoka na ye, na mapamboli na ye nde abatelaka yo. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Tokutani mbala ya nsima mpona manaka esusu. Matondo mingi.